Ma bien,
Wemi eh, soko uti bandundu eh papa. Oyena ndako ya na yo. Weko kuta za kina bolingo na ye. Ndiba meme na bolingo na bango. Otikini bolingo na bango kaka ndenge wana pwe baby saka. E baby saka. Bona nganya zalaka na ye, yo zalaka te. Nokipa okoso yoma kampe wa ozonyo no bandundu. Na ukumbe yako saa musala oba ya kimekanisye boye. Otika likaka wano kipeka kaka bababa kle de runa miyo suma kamna bino. Kota hama kamna nga ite. Pwe seko balana shaba, yo zalate. Est-ce que la banane chaba ko yozala te ngam na somlo mafuta poko matane ko koma go yaki kubuka au zaki pembe pembe ngi mamale ngai ko sakana ngai te yaki sa shabani ko ni sa shabani mama na kanaki ona mbali te ngo cha temba nini ha yo ka singa dana misa o mona te tala mama suka wana ko na fela ngai ngai ti sana ta ke mama le yo ne uzane roje na nego yaki vakisa boye yana na sa bo se mungo ko no te kanguba we te ngai ta musa languba tala Ok. Yo no mosi sia batana baketu batanga eh ah ibwe buko osisi nga maloba kate baketu baketu batasala mama mbote basi minene wewe zosala makamba minene ya bia ya binzambe eh lokola mama Françoise evangéliste minene yo kokoma moteite papa nanga omwe ozoloba ozomikosa omwe zemo na zango ezakaka ya shaba o mata o kita ezaze mikaka ya ye ya shaba wana toko tena kimobali boe shaba wana za mobali te tamu tumu na etelo mabeta mwini eh okima yete kwa mbongo na yete wana kwa kizemi eh amo bayo wako suwa nina kabarabala boe te siya ulule kepo nani baka bataka bagarso seba l'homme noir adilo ndole baka etanga ba shaba batoto nami ba vwani pwene bo bavati wakamna londre boe batangi ba shaba kuta kena ni etelo pangu e bima bima kwa karate yo za kapide papa le boke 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 yo bedete yo ka cha wapide yo fwe cheri a yo te po mo si to ko yo lungo papa ito yo ako sa a ti yo na na to e papa shabira daga fol fos ma mi bale bale ya goto uti ko sa bo ya se pela no di che ya ka ni ka bo ko ni ka mo mo ma yele e yes o mo mo na ma yele e ka ta mama do lu ba ma classe ko tango wa binga tanga bi ya ya epsa inga ya linga mini yo tamba wana mwana biso eh o mukolo suko yaki na kuna bango pa musu sa uta ki poto mi foshe mane bi skazate didier masaya basika uyebi masaya didier masaya basika yine ipi yakenda Azi wita ki poto tanga monyo a komi feb. Ye muta prezatanga Gauthier Mudia ta gouverneur a Conventry e lamba plus mon solo. Ye muta prezatanga Gauthier Mudia ta gouverneur. Muta prezatanga ye wana. Azi bago za wapi, ndo bio ye bite me sego ye na yo. Na dezo de. Po yo moko bandi biso na... Na... Ye, na dezo de, na ye bite. Nga pe na oka kante bito bo oyoka, eh? Ke mo anabina zo mouna na te, pari bo zo lukaka zo mouna te. Mi ko ye ba misika zo fanda. Te papa flama na okoso te wa papa obani via ni yanele lote ava kutuke konkombo nebi mayo lata ngo deje ya basala soso na bwa kwanyo ukaza kopina ngai ukaza kopina ngai kopinyo ango kake kopina ngai metio la o ba fia paris ya bwa kasa paris be ba londre ba message zoku ya pa pa fiwanda me tonne na bwa ne na ibi skaza tina jesu Yaga, yoza mwana biso mwana kanga ibu yo beshe boy. Ati ibu kanga ya mama na yo. Otuke ana. Ya mama. Tala. Na zofia ya kale pa kolota. Garçon capable et lamba plus charisme. Allo bien. Tiza na récompense na. So vitembe, to me maye pa ya mbale orgazi. Hein? Fiche montana yo. Api ambongo lesanse ya muna mwesine na. Namish. Et puis azu ki alubia ye loko za usale mutema pasi. Ya sansa mwasi. Kumanda biso boteto souffrance. Isika ni tutambali tepo na kwa kazi. Poto kena ba morgue azadi. Umulisi ko. Tata mwasi na ba homoko ni ili kazadi. Ya ikulo ba nani mwasi ya Feliko. Oba ne Feli Bizanga. Le ba ilo sa. No, mutala ka boku le kuta na kamarene mutema. Duchesse. Félix Lizango appelé l'industriel. Félix Lizango l'industriel. Où est Evry? Evry quoi la Monde est mouqué.